Mbote na bino mpe boye bolamu na émission na bino bolingaka mingi mpo na mboka oyo epesaka bino mingi baetretaka esalaka mpe baanalyse mingi ya actualité politique na Congo démocratique. Mpo na mokolo ya lelo, toyambi moko ya bayi mboka, tolobi bongo mwana mboka Gotantio na Kasavubu, oyo azali président ya association Ne Congo Debout, azali mpe moko ya bapromoteur ya baécole na Congo démocratique, mingimingi na Kinshasa. Mbote na mwana mboka. Mbote, ndeko Pires. Ya solo, tobandi na yo nano na likambo oyo proposition de loi oyo ndeko Sakata oyo ayaka liboso na proposition de loi elongo na ndeko Obeminako na niveau ya Assemblée nationale, oyo ebisalaka mwa mbulu. Kasi sikoyo aye na proposition de loi na kotalaka ndenge tribalisme ezali komata. Na kati ya proposition de loi na ye, asengi soki bakovote yango, balongola bastructure nyonso to masanga nyonso eza ya caractère tribal, ndakisa oyo ya yo eza Dynamique de Congo Debout. Yo yambi proposition de loi wana ndenge? Bien, je crois que biso toza na association ya caractère tribal te. Boyebi ke eza biso te. Mboka ndenge ezotambola, nakoloba eloko moko: na période ya Mobutu, tozalaki deya mikolo. Président Mobutu azalaki, soki oza lelo, nayebaka vie moko, vicomte de ville ya Kikanda, azalaka atambola baprovince nyonso ya Congo. C'est que soki oza mosakata, okokoma gouverneur na Katanga. Ezalaki bien, eyaki mpona koboma makambo ya tribalisme. Mais baassemblée provinciale mo ndenge eza constitué, donc soki oza na province oya te, moi bavote oya te. Mais soki bako revoir loi wana, soki oza na province mosusu, okodirige province mosusu, ezala malamu. Babenga yango administration ya banon originaire. Mais kasi oyo oke balongola, basuspendre ba existence ya bamangomba nyonso eza na caractère tribal wana, oza contre yango? Non, toza contre yango. Baassociation wana exista banda kala, mais toyebi ke tribalisme ekotika kosama te, parce que déjà eloko wana eza su na eza su à jour te. Mais parmi soki totali bafacteur oyo eza kobenda lisusu tribalisme na Congo démocratique, eza mpe existence ya bamangomba neti oyo wana, oyoka association de Baluba, association des originaires de Katakokombe. Donc biloko wana nyonso osalaki, bato nyonso balingi ntango bakokóma, moto akomi ministre, baye kosala déclaration: nous, originaire de soki de nini awa, soutenons notre frère. Alors ekomi ekomi moko aniongo epa na ye, il faut azwa kaka bato oyo wana ya tribune ya tia pembeni na ye. Yango te? Bon, yango mpenza te. Bato ya tribune bakozanga te, parce que oyebi ke élection ezalaka tribal. Oyebi ke élection ezalaka tribal, élection ezalaka mpenza tribal. Donc jamais soki omoni motu oza no mokongo okebima nani na Équateur, ekosimba te. Dans la logique, 80 ya bato bavote eza bato ya province wana. Bafote bango élection départ ya nani na début nango, ndenge ezalaka na origine, na origine nango, élection ezalaka tribal. Eza lokola moto ekolo mosusu abimi na Selembao. Eza so tovandi, tosala bacalcul, donc c'est que y a eu quelque chose ya bien te. Il faut nani abima na Selembao? Oh, soki oza mokongo to obima na Selembao te. Selembao, oh, bango baselembao, banjeli, bakimba tiki kuna, ba el cimetière, et puis bakasavubu. Donc eza bato bavandisa mpe maso, baza bambinzana. Soki obimi kuna, seke ya tricherie. Alors, un mot par rapport ya likambo yango ya tribalisme na bato barolanda biso. Alors, parce que bazo accuser bino bodétenir baassociation, bastructure oyo eza caractère tribal, baolakisa bino mosapi. Okoloba nini bato bazolinga baprofite na yango mpo babenda tribalisme? Non, bato bazoprofite yango, tribalisme normal ekoza eza na so na sens te, eza non sens et puis non événement. Nakanisi ke baprovince ndenge ezofonctionne, barevoir kaka ndenge nini badirige ya baprovince wana, administration ezala administration babengaka administration ya non originaire. Donc soki moto azali, soki na Mwanda, moto aza kuna chez at, il est de Bandundu. Soki omoni, c'est comme ça, ozwi moto ya Bandundu, otindi ye na Kasai ake, et puis bato ya Kasai faut bayamba ye, parce que aza na mboka, aza na Congo. C'est que tribalisme wana, faut batala yango na mwa ndenge molelenge mosusu. Alors, Tozomona bagénéraux mingi baza na Est wana, baza kaka bata Est. Ozwi général Est, otindi na Congo central, otindi, c'est comme ça. Ekoéliminer babiloko wana. Batala kaka te ko baassociation, parce que des associations vont toujours exister. Ozomona, baassociation ezalaka nango banda kala. Soki mokonzi moko ya kwenda bango abimi, il faut bakende kokembela ye. Mais eza kwa lelo, moto moko abimi mokonzi quelque part, bato na ye faut bazala nsima na ye. Alors, totikali kaka na Palais du Peuple kuna, mingimingi na Assemblée nationale. Wapi session oyo ya septembre, badossier ezali na badossier ebele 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 ebele. Toza nanu na proposition de loi oyo ndeko Ngoi Kasanji auti koya nango mpo ete élection ya tata mokonzi to mpe présidentielle ekoka kosalama epai ya badéputé nationaux to ezala indirect. Yo omoni yango ndenge? Parce que sous d'autres cieux existaka nango, bato mosusu bakotombolaka mongongo, bakolobake non, ekosimba te. Ndeko Gotan, mpo na ye, amoni boni? Ngoi Kasanji, député national, aye na proposition ya loi ke élection ya président ezala na suffrage indirect. Ekosimba te, parce que badéputé yango baza wapi? Badéputé yango balekela na lolenge nini? Parce que toyebi badéputé oyo bavotaka bango baza na ndako. Ozomona, badéputé oyo banomaki ou bien baoyo mpenza bavotaki bango, mpo oyo bavotaki bango baza na palais. 10% kaka badéputé sur 500 oyo bavotaki bango baza na parlement, mais 90% na 90% eza bato oyo baponaki bango. Ndenge baza bakotravaille kutu malamu te, ndenge bazotravaille mpe te. Donc loi wana ekoleka te, ekosimba te. Donc ça sert à rien. Ekoleka te to ekosimba te? Parce que bango bataka majoritaire. Ekosimba te. Nani akointercale? Peuple mutaka majoritaire. Eza na arme eleki peuple te, eza na manduki eleki peuple te. Ngoi Kasanji ye moko avandi na ndako na aloti kaka ndoto, abimisi loi moko boye, esimba te. Oyo babengaka la machine FCC, soki esi s'engage na nzela oyo nyonso, oye kobroye te, ekoniata ye te. Wana aza flatteur, azokaka apelisaka moto. Ekosimba te. Badéputé ngo aza wapi oyo bakevote, bavote président l'assemblée? Non, esimba te. Donc loi wana faut bapekisa bino, tika nango, parce que esimba te. Sakata Minaku, loi wana mpe oyebi ke balongolango nanu te, ezali kaka wana, elongwa nanu te. Est ce que forcing ya FCC osala susu te? Bon, Sakata Minaku, loi wana il faut basala yango baétude quoi. Bomoni, na kati ya mboka, soki emoni bato bakufi, bato bakufi mpona eloko moko boye, nakanisi ke bakonzi bakoki kotala mpe kino bato bakufi mpo nini, oyo bakufi mpona eloko tel. Forcing ekosama nango, mais baconséquence ezali, baconséquence ezali. Ndeko, tokolinga te mboka oyo Congo ya mboka moko mabele ya Kimbangu, bakipavita, parce que toko ozotanga bakoma Kimpavita wana, bakimbangu balingaki, babundaki mpo bamindele baimpérialiste bakoka kodomine biso. Soki biso mo bacongolais toza baloi oyo nani basala loi moko sur babiloko ya kolia te, loi sur l'agriculture, rien, damage, rien, loi kaka bamoni kaka oyo ya nani. Non, donc il faut pas revoir babiloko mosusu, eza nango. Mais baloba la justice élève une nation. Soki basali loi mpona babongisa niveau ya justice wana, kobooste basecteur mosusu. Mais non, justice ya lelo, tomoni quand même bapauvre, bato kaka biso tona bamoyen te, tobandi tokoke même na justice, parce que liboso bato baboya koke na justice parce que bana mbongo te, parce que justice eka double vitesse, faut bamoyen poke na justice. Ndenge bamoyen te, lokola ngai nayi candidat, babi non, okoki kosala nani te. Recours. Okosala recours te, ovandi mpo oza mpe bamoyen te. Nani apekisi yo? Est ce que justice mepekisi yo to? Oza bamoyen te, yoluka baavocat, bambongo, tout ça, tout ça, osala kutu AVC, okufi kutu avant. Dossier mosusu ezali en suspens, dossier ya président ya CENI, Ronsard Malonda, oyo bavotaki yango kutu. Esika bavotaki ye kuna, baconfession religieuse, tozwi na eteni oyo ya baéglise de réveil, bapanzani kaka likolo ya makambo wana. Ekomi dédoublement ya église de réveil du Congo likolo kaka ya Ronsard Malonda. Entérinement na esalemi, batindi ete batata mokonzi ya mboka. Makambo eyeya na balabala awa, bato babimi, basusu bakufi. Likambo wana bazwi yango, bapasoli te, me batie yango na se ya mesa nanu. Est ce que na session oyo Omoni likambo wana ekoki rebondir mpe eleka, mpo tozwa koyoka na bokutani ya tata mokonzi ya kala na oyo azali sikoyo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, likambo ya Ronsard Malonda ezongaki su na mesa. Ronsard Malonda, je crois que bavotaki ye na bandeko nyonso ya nani. Balanda ngai nini azoloba awa. Eza na loi moko te na parlement balakisa biso article combien ezoloba ke be baconfession religieuse, il faut bango ocomprendre, bavote président. Président CENI, eza na mobeko moko te. So bakoprouve biso noir sur blanc, babaki société civile. Oyebi ke, oyebi histoire ya nani, ya Malumalu na 2006, abima ndeni, auta wapi? Parce que société civile telema eza ebele ke banda oyokana te, bitumba nde baye kocréer eloko moko boye. Malumalu akweya lokola suki na kati ya sauce mamo baimpose. Vous comprenez? Eza na mobeko te. Ezobaka faut église voter président CENI, y en a pas. Balakisa biso eza article combien. Mais sikoyo bango boya bato bavotaki. Hein? Société civile eza kaka baéglise te, eza kaka baéglise te. Confession religieuse oyo basi bainsuffisance na bango déjà, si babimisi nani mpona koretarde makambo te ke élection eleka 2023, batika ndeko wana. Mais soki balingi Ronsard Malonda alongwa, mais boyebi ke bakongo, banekongo bazaka na kota moko na parlement, institution parlement baza te, baza na nani te, justice. Donc baza kaka na institution moko bapesi bango, eza kaka CENI. Bakoperdre yango te. Biso nde tokopesa moto mosusu oyo remplacer Ronsard. Mais jusque là, Ronsard toujours reproché eloko te. Et puis bino mpe bakongo bokovanda te, ndeko bino aza menacé, bovandi na bambongo, parce que bakongo baa bato basimba bambongo ebele, bana bambongo, bato basimbaki économie ya mboka, eza banekongo. Malgré lelo toperdre la place wana, mais boyebi kaka à l'époque ntango mbuta Kasavu bazwaka, ntango alongo na pouvoir, atikaka combien, hein? Plus de 13 milliards na balingots ya bacuivre, ya badiamant, baor, pardon. Donc c'est vrai que le jour où nekongo moko akozwa poste ya premier ministre, mboka ekodekole. Donc mpo na ndeko Kota Nso na Kasavubu, lokola si bavotaki Ronsard Malonda, batika ye kaka. Batika ye parce que azali politicien te, azali expert ya CENI et puis azali correct. Oza sûr? Oza mpo bazoloba ke azali motindami ya bato ya FCC, balingi batia ye mpo bagarde majorité na bango, basala suniamuniamu ndenge basala. Te, aza motindami te. Bainstrument azalaki nani wana? Ronsard Malonda azali motindami ya FCC te, parce que FCC, CACH na baparti mosusu opposition bakotia badélégué na bamandataire na bango en dehors ya président CENI oyo awutaka na bastructure oyo babengaka société civile. Donc ba PPRD, ba UDPS, bali bakotia bato na bango. Ebongo kozala wapi? Bango to bakozala wana. Tomonaka na 2011, tomonaka bapapa Njoli bazalaki wana, élection elekaki. Papa Njoli azalaki na MSC, bandeko mpe ya PPRD bazalaki, basenge nani, basengezi bazalaki. Donc c'est comme ça. Donc eza nango obanga ya pamba. Oh, batika Ronsard Malonda. Nyonso basalaki wana eza makila pamba, parce que di parlement oyo eza majoritaire intérimaire nani, président moko boye bimbolongola ye, ezalaka te. Ayibi nini? Rien. Alors tozongi na likambo ya insécurité na Congo démocratique. Yambo te touchi te na makambo ya domaine na oyo mosusu oyo ogéraka, oyo ya éducation, likambo ya insécurité est ti lelo oyo baza kocontinue koboma bato. Tomonaki awa bamama, bamouvement ebele na est wana, na bamama oyo basoutenaka docteur Mukwege, bakosenga ete bakoka koinstalle tribunal moko international pour le Congo na est. Yango ebeni manungunungu ti maloba mabe kouta epai ya ambassadeur ya Rwanda na Congo, na Congo démocratique awa, oyo epesi ti lelo oyo bamouvement citoyen bakotelemela mpo ete bakoka kobengana ye. Tata mokonzi aprometaki biso kimia, ti lelo oyo 2 ans, aza na 50, otala 2 ans, kimia eza koya kaka te. Mpo na yo, ozali favorable basala tribunal wana? Bien, tribunal eza malamu, mais je crois pour ma est eza problème ezosenga bacongolais, bandeko na biso mpe ya est, bango nyonso, parce que bato basalaka bamobulu wana bayebani. Eza malamu te koboma bato. Bozozwa mbongo, ata mbongo bozo investir yango ya makila, eza malamu te. Na kosenga na bandeko na biso bacongolais, soki baza bacongolais ya solo, batia kimia kuna, batia kimia. Esenga dialogue moko entre baparti wana nyonso eza na nani, basangana mpo batika mobulu. Bapaysan wana baosala su bilanga te, tomona baviol. Lobi nalandi nde baincendie bahôpitaux. Ese hôpital basimba yango te, eza hôpital, école, eza baplace batouchaka te. Koyiba bangombe ya bato, moto ayibi ngombe, akomi mokanda, bati. Non, c'est pas normal. Est-ce que la force étrangère ezo intervenir te? Parce que babase arrière epa bato wana ezali. Mais non, toza na SADC, toza na organisation wana nyonso, baSADC na bani. Et puis mokonzi ya mboka mpe azali premier vice président ya Organisation Union africaine. Organisation Union africaine. Il doit intervenir face à la force pour batia kimia na Est. Kimia jamais ekoya na MONUSCO, ekoya na jamais na ONU. Kimia solo, Nzambe nde apesa yango, parce que la vraie paix, la paix, c'est quoi? Ezali absence à tout trouble. Donc oyo babengaka kimia, kimia eza prix monene, eutaka kaka na liloba Nzambe. Faut bato basanga, baprendre conscience ke mboka eza ya biso, totika koboma bato. Alors Kinshasa mpe insécurité eza kokoba, kuluna koepai. Yo oza éducateur, mais kuluna ekosila te na mafaye bakambi ya ville ya Kinshasa to baparent? Mpona kuluna, je crois que to échoué, mais kuluna déjà. To banani? Hein? To banani? Bakonzi ya mboka baéchoué, bazwi échec, parce que kuluna esilaki nango. Oyebi, bakuluna nyonso bakimaki na baCongo central, bakimaki na Brazzaville. Mais soki tokontinue na système, oyebiki na Liban, na Liban, entre Iran mpe Liban, na Iran moyibi aza te kuna. Soki oyibi kaka, bakati yo loboko à droite. Ah, mais organisation droit de l'homme ekoya. Wana droit de l'homme, mais siko kaka droit de l'homme akriaka, bakati mama moko boye machette, babimisi mwana, droit de l'homme akoya te. Mais kuluna azokata bato, droit de l'homme na ye? Non, il faut une discipline na mboka. Bakuluna ebele bazalaka su te, nde basu na baquartier oyo babongolo kuna. Tokende, soki oleki Bongolo, okende na quartier moko ezala kuna, oleki église catholique bongo na nzela ya nani, wenza nani kuna, mais omona bakuluna basilaki. Opération Likofi fo ezonga nde bakuluna. Général Kanyama. Général Kanyama ko, il faut azongisa ye, andima, asigne kaka, andima kaka ke so akodaye, adaye kaka, mais asisi bakuluna. Ekosukela ye na CPI te. Problème eza te, mais kini ekota mpona biso, tokotambola soko malamu. Eza normal te ozotambola, babotoli telefone oyo na nzela, et puis motambola na mboka nango te. Est ce que ntango Kabila le père ayaki awa, tozotambola te ba 4 du matin, oza mpe na identité te, kuluna otambola te? Bakuluna fo batraquer bango ntina bandako. Ebongo mpona baboti? Mpona baboti? Baboti oyo bakotika mpe bana, parce que baboti mosusu baza complice. Mais soki lelo bazokanga nani, kuluna ke azongi te, bake lokela bakashe nyonso, bamoni ye te po droit de l'homme ayaki kointervenir. Mais bazoboma bato awa, ya zoba eloko biloko balakisa na batélévision, bakuluna basali boye, eza normal te. Dans un pays sérieux, biloko ekoleka te, ezoternir même image ya mboka. Nayebaka te soki bosepelaka balakisi kuluna moko akati motu machette. Non, biso esala biso mpasi. Eza information. Eza biso mpasi. Fo bainforme bato. Non, bakuluna fo batraquer bango, tous les kuluna bayebi bango. Oyebi bakuluna, bayebi ngai, nayebi bakuluna mosusu. Mais yo kofundaka bango te. Oh, mais bakuluna na bazwi bango, bapesa bango basalaire, bakesa bilanga. Yo sa osala kuluna, chômage, toza na plus de 80 000 hectares ya terre arable, mais bilanga ezosama te. Siko mpo na yo, bakanga bakuluna wana nyonso? Bazwi bango, bapesi bango bamoyen, bakesa bilanga, bakobosana kuluna wana. Et puis tozaka na Mobutu awa, tomonaka bato baomela zododo boye te. Bato baomela, bato en plein jour nde leta kufi, bato omela bangi. Oyebi bangi, moto aomela noix, mongemba, mongemba na moi, mais basoda bazoleka. Moto azomela lotoko oyo babenga gene, mais ça, ce sont des drogues. Mais l'état, ça wapi? L'état faut ça, hein? L'état faillir na mission na ye. Oh, l'état, l'état aza absent, l'état aza absent, les autorités, l'état eza. Toleki na domaine na yo ya éducation, gratuité ya enseignement, bilan, parce que tokomi déjà mbula esili, sikoyo tokende mbula mosusu malgré COVID-19. Bien, gratuité enseignement primaire, hein? Voilà. Na primaire, mais frappaki biso ntina basecondaire, parce que baparent mingi bazali na confusion. Oh. Confusion kosala te au 7e, 8e, mais ministre awuti koredresse, abizaka na primaire. Baparent bolanda primaire kaka. Donc première tina sixième. Eh, primaire, maternelle kutu te, mpo maternelle ezala cher. Donc baparent, ntango classe ozonga, bocomprendre yango. Soki oza na mwana no na école ya l'État, hein, akofuta mbongo te na primaire. Gratuité eza nani, mais gratuité yango ezalaki mpe brutal. Brutal pourquoi? Bazwaki eyaki préparé te. Baban bana bazovanda mabele, c'est pas normal. Classe moko eza na kelasi, eteyelo eza na 120 élèves, eleki ebele. Na Eteyelo moko, bana bazovanda mabele. Na ndenge normal ezalaka boni? Tozelaki Jamal apesa biso ba apesa biso bachiko préfabriqué, basalaki, tomoni yango mpe te. Oh, donc Fabi apesa biso na bakelasi préfabriqué. Na kati ya babiloko wana mpe bapréfabriqué mpe ezalaki ya baclasse na baban eza te. Toyebi te rentrée yango le 5 eza ndenge nini. Calendrier mpe eza te. Nayebi biso calendrier scolaire eza te. Ndenge totika so na 2 semaines apamba. Nazoyebisa yo, lelo totika so na combien de jours? 2 semaines. Moto akocontrôle calendrier scolaire eza te. Il faut apesa calendrier scolaire, ezalaka 222 jours. Faut ezala élaboré mpona koyeba ndenge nini eza kwa boussole. Surtout que lokwa toza na décalage, fallait tobanda na septembre, tobanda na octobre. Tobanda na octobre, et puis bauniversité ekomi na décembre. Donc nyonso afu toyeba totambola ndenge nini. Kelasi yango bana kokanga sur le DG te, ekóma na mwa nini. Donc eza quand même important. Est ce que bakoélimine bacongé mosusu kwa banoël, congé Pâques? Donc babiloko nyonso faut ezala étudier. Tozozela mokonzi oyo azodirige, azogere secteur wana, apesa calendrier. Inspecteur général asala lombango, parce que baparent faut ozala fixe, bayebisa mpe bachef d'établissement bamoyen nango koteni mpe ya nani. Bachef d'établissement soki ozala mpe large, maladi ayeki na mboka, bana batika so mayele te, kobenga bana te baya kofuta bambongo, tout ça. Kosala so bamoyen, bapoint bana bazwaki, parce que bapays mosusu batangi te. Biso au moins ministre asauve, asauve mboka, il a félicité. Est ce que ya solo vraiment bana, yo ozali promoteur, oza mpe na école mosusu wapi oyo yo okambaka kuna ya l'État, est ce que enseignement oyo bana bazwi ekoti bango, bakoki kodéfendre baleçon oyo bazwi mpenza, baassimile matière mpenza ndenge esengeli mpona année oyo touti osisa? Non, programme esalaki te. Osalaki ka 150 jours mpona bana 6e primaire, babatie bango nani 30 jours, ezalaki 180 jours. Donc programme esilaki te mpona bango mpe baza wana. Programme esili yango te, mais programme mpe continue na classe montante ezala. Bakoba, il faut bakoba na classe montante, parce que sikoyo basala nini ntango tokozonga année prochaine, 2020 2021, année scolaire prochaine? Donc bazwa bacours oyo barataki e rattrape bango. Oui, tobandi ya matière wana mposa efelanda bango. Nakanisi ke bato mpe bacompose examen état fa batenir compte ya programme ndenge esukelaki. Mais est-il que gratuité, il faut barevoir certaines choses. Toza na baenseignant ba ni ebele, ba ni moto asala 10 ans afutaka te. Toke ba NP, NP wana esesila. Sikoyo tokona ba ni, donc ba non payé. Sikoyo ni, ni elakisi nouvelle unité. Ndenge moto asala 10 ans, nouvelle unité, bosala lombango, parce que so te baclasse ezala malamu te, moto azofutama te, akoya kosala so effort te, parce que nani eza su te, motivation eza te. Eloko nini su esengeli leta esala mpona gratuité yango? Non, l'état aza bamoyen, l'état aza badiamant, aza banini. Tolanda, tolandi oyo cobalt, dans quelques années tosala yango so te. Toza baplatinum, toza bamatière moko oyo kaka eza na Congo. Nakanisi ke l'état atya bamoyen, atala secteur wana, eza secteur moko clé, parce que jamais moto akokoma premier ministre soki aleki na eteyelo te. Et puis bato bafutaka bato kaka mabe, bato batangi mingi, bato batangi ebele. Comme premier ministre okofuta bato te, bosala effort, bofuta baenseignant wana. Tomonaki pour la première fois ntango babakisaki mwa bamoyen, enseignant komosomba bière, po enseignant kosomba bière te na Congo. Mais ntango babakisaki bamoyen, tomonaki enseignant komosomba bière. Donc toloba évolution eza malamu, mais il faut bamodifier biloko mosusu ya mike mike mpo tokoba kaka na likambo yango ya gratuité. Oui, bakoka kotala mpe situation ya Covid oyo, ndenge nini bakosécuriser mpe bana. L'État mpe atia bamoyen. Tozala baécole mosusu eza délabré, délabré. Batala bapriorité, babiloko mosusu bazosala te. Batala secteur oyo eza secteur clé. Nakanisi ke idée ya chef de l'État ya kotia gratuité eza malamu. Et puis avantage nango, ndeko journaliste, eya nini? Baparent ebele basali baéconomie. So otiaki mwana no na mokengeli mpo na humanité, minerval ezaka 32 000. Donc cela veut dire que osali baéconomie. Na place ofuta ba 400 $, baécole privée, tout ça, ofuti yo 32 000 francs congolais, eza rien. Merci, mwana mboka Gotantion na Kasavu. Azalaki bongo invité na biso mpona mokolo ya lelo. Azali bongo moko ya bakambi ya bastructure oyo ya baoriginaire. Donc ye azali bongo mokambi ya structure babengi Ne Congo Debout, oyo ezali mpona bandeko oyo azali bongo na Congo central. Bon, voilà. Ye mpe lisusu azali promoteur ya école, hein, complexe scolaire Gauger, oyo ezali bongo na commune ya Njili. Ntango mosusu, eloko ya soki ozalaki nango, question na pose oyo te, oyo esengelaki oyo répondre? Bien, nalingaki ndeko na biso, excellence ministre sport, akoka koaider biso bakundela biso ndeko na biso oyo banda alalaki na bakundi ye te, Mwimba Texas. Azalaki sportif monene. Eza mpe mawa trop, moto na banda kufa ti le programme. Yo oza koloba nde na compte ya ndeko na yo ya na kati ndeko na biso Ne Congo, batala mpe lokola azalaki mpe champion d'Afrique parmi bagrand technicien ya catch. Donc basala deux poids deux mesures te. Donc ministère ya sport, fatala bato mosusu baza na bale, bamosusu baza na makofi, bamosusu mpe baza na ndenge ya nani ya volley, banini, tout ça. Mais wana azalaki sportif ya makasi, un grand technicien. Ya catch. Ya catch et puis grand technicien. Mais bandeko no banekongo mpe bakoka mpe. Et puis bandeko boya bambongo ebele, nayebi kotanga bakombo na bino, bavie boya bambongo ebele. Soki atangi na kombo na bino, mawa trop. Bosala tout. Soki ministère sport ozokoka te, bosala tout, tokunda ndeko na biso, tocotiser. Voilà, ezalaki bongo ndeko Gotantion na Kasavubu, président ya structure Ne Congo Debout, mpe lisusu promoteur ya complexe scolaire Gauger na Njili. Na ye tobetaki masolo ya politique mpe na masolo oyo etali bongo éducation, mingimingi likambo ya gratuité na Congo démocratique. Mpe année prochaine eza kobanda na 2 semaines awa, donc année scolaire 2020 2021. Merci na équipe technique nyonso esungaki ngai, mpe merci na bino banso bozwaki bongo ntango ya kolanda émission oyo. Boboto umabotama bino.